Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokoyebisa bino ndenge nini bauti kofieta Monsieur Roger Bongos, Rex mpe na quelques combattants bafieti bango bandeko. Mpe na ntango ndenge tozali koloba, bazali na esika na bango oyo basili kotia bango, babongiseli bango bandeko. Nabanzi ete bandeko ba bolingo bolandaka tosalaka emission moko tolobaka ete police française to gouvernement ya France esili kozwa ba disposition ya makasi, me bato bamonaka lokola tokosaka mpo ete mondele ye ata azwi dossier na ye azwaka nde temps. Yango wana ba Roger Bongos na ba Rex bazwaki yango lokola lisano ya lipa te. Babandaki kosakana. Me sikoyo nde makambo mpenza ebandi bandeko. Mpe bokomona bato mosusu bakobeta balubwaku na bango. 2 ans ovandi kuna 2 ans, 5 ans ovandi kuna 5 ans, 10 ans ovandi kuna 10 ans. Me nde eloko sikoyo tozali koyeba te soki Roger Bongos akozala na probleme ya monene mpo na nini ye nde bakei kozwa nde engunduka, donc ordinateur na ye na ba disque dur na ye nyonso tu basaisir yango. Bandeko, eloko nini bakodecouvrir kuna? Point d'interrogation. Basekele nini ya bango ba combattant basalaka na molili bakodecouvrir kuna? Point d'interrogation. Roger Bongos azali na esika moko oyo toyebi te soki mpenza akozala na chance ya kolonga, mpo ete Roger Bongos nde esika bakokende kokontrole ba disque dur na ye wana, bakomona makambo, bakomona bamakambo nyonso tu elekaka na ndenge ya molili. Bandeko, ye tembe te, nyonso tu bakomona yango wana ndenge ezali wana. Bandeko, nano esili te. Oyo wana nde tobandeli bango na kote ya France, me bayebi te ke na kote ya Belgique mpe kala te bokoyoka bakofieta. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge mama Rosalie awuti koloba na minute oyo, ndenge tozali koloba ete 6 ebongwani 9. Bandeko ba bolingo, ba soi-disant ba combattant bakanisaki ete poto ezali ya bango, me bayebaki te ke ntango bango bazalaki kosala makelele, ba dossier ebandaki kotambola epai ya mondele atikaka ta na tango. Sikoyo nde tokotala banani bazali bakolo poto. Kolo poto ezali kaka bana ya mboka, ba français bango moko oyo babotami awa. Tolobi ba français mpo ete français ya mutu mwindu na français ya mundele difference ezali makasi. Mpo bakoki kobenga bino ba français, mais bokokoma na ba niveau mosusu ntango ba demarche ekobanda kosalama, yo kokoma na moment moko boye lokola ozali poso moyindo, babeti yo kale. Mais mondele lokola aza mwana mboka poso ya pembe, dossier eza kokende kaka vert vert. Yango wana tolobi ete bandeko ba bolingo, bamvunzi oyo babandaki kosala makelele bayebaki te ke filet oyo babandaki kobongisela bango ezalaki nanu na preparation. Sikoyo filet yango esili, ebandi sikoyo koyungula. Bandeko ba bolingo, liseki elingaki emata nzete. Me sikoyo toyebisaka bino bola tala, ntango biso tolobaka makambo, bato mingi babengaka biso baaventurier, bacomédien, me boyebaka te ke babiloko biso tolobaka, tolobelaka bino yango bien avant. Toyebisaka bino ete gouvernement français ezwi sikoyo makambo na maboko mpo na bakongolais. Bato basekaka, balobi tala bato ba makambo baza koloba. Bomoni lokola moto mundele azalaka moto ya temps, azwi temps na ye, sikoyo abandi kozwa bino lokola bandonge. Roger Bongos bazwi ye na kati na disque, ba disque dur na ye wana nde ye nde sikoyo abombaka basekele ya makambo ebele, esika ba verite ekobanda kokende koyebana na ba reunion na bango ya molili na ba makambo na bango basalaka, nde mbila kokende kodecouvrir nyonso. Bolobaka ete Radio Zumel 1000 bato ya bilobela, ah, baseki, mais bomoni lelo, lelo nde sikoyo ndenge bakangi bango wana, justice nde ekosala. Parce que Rex kutu bakanga ye deja na ba dégâts ebele. Rex ndenge aza wana, ba dossier na ye nde ekobima nyonso, ye nde bako juger ye na ba dossier na ye, ba makambo tu asala wana nde ekozala somo mpo na bango. Bango bakanisaki ete gouvernement ya Congo elali, mais bayebaki te ke gouvernement ya Congo ezalaki mpe kotambusa ba makambo. Sikoyo ndenge ezali wana, tokotala sikoyo ba force na bino bolobaka bozali na yango, tokotala mpe ndenge nini Yang Chinchin akokende kolibere bino, mpo ete awa na poto ezali loi. Awa na poto ezali te ke oh, na boyebisa ya chichi, ya chichi aya ya koloba te. Awa na poto soki oza na tort, oza na tort, ata ya chichi aye, soki bakangi yo na mbeba. Awa na poto ezali neti na Afrique te, bake kobenga mutu moko bo po asala kombo, aza na influence te. Awa kutu na poto bino moko boyebi yango ke ba ministre mosusu ntango mbebe ezali police azwi ye, bake na niveau ya tribunal, aza kobeta lubwaku na ye soki azali na mbeba. Ebongo yo nani? Po ete yo nde ba Congolais bayebi yo na kombo ya Rex. Est-ce que soki ozali na mbeba na niveau ya justice ya ba Français okolonga? Po yo nde babengi yo nani? O Roger Bongos, po okendaka kozwa médaille na Iran. Yo okanisi soki bazwi yo na mbeba na ba disque dur na yo wana bake kotala okolonga? Bandeko, basekele ekoyebana na ba faux makambo, ba makambo ya ba mayuya basalaka na ndenge ya ba chèque, na ndenge ya ba ordinateur, na ba makambo ya ba mayuya nyonso tu ya Roger Bongos ekoyebana. Est-ce que bakotika ye to bakotika ye te? Po ete ndenge azali wana, ata batiki ye ekozala neti liberté provisoire, mais ba disque dur wana basekele oyo bakozwa na kati ekozala somo. Bandeko, bamvunzi bagangaki, bamvuzi basalaki makelele, mais siko ndenge ezali wana, ba makambo bakomona na ba disque dur nde ekozala libabe ya Roger Bongos. Ha, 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 ha. Bandeko, bogangaki, bolobaki ya mingi, mais boyebaka yango ete makambo yango ebandeli na France, ekosala tour d'Europe, ekokota Belgique, ekei meme na Londres, ekei. Bango bakanisaki, toyebisaki bino, bozwaka, bokanisaka ete gouvernement ya Congo bazali bazoba. Po ete tango bango bakotisaka ba dossier, bino bozo kosala kaka makelele neti bangembo. Simba ye, kaka ye, beta ye. Boyebaki te ke Makambo ezalaki na nzela. Sikoyo bakobanda kozwa bino neti bandonge. Bokomona pe Belgique akolokota oyo ya ye, Angleterre pe akolokota oyo ya ye. Ekozala somo. Bandeko, mokolo mwa lobi, tokobongisela bino emission monene oyo tokosalela bino mpenza, tokoyebisa bino ba makambo ndenge nini ezali kosalama pe ndenge nini ekoleka, mpo ete ndenge ezali wana bandeko bakoti na kati ya filet, mbala oyo bakolonga. Eza somo surtout disque dur ya Roger Bongos oyo ebomba ba makambo ya mabe mabe ba sekele wana nde eloko ekotinda ete abeta lubwaku. Tala kaka moto lokola Roger Bongos abeta sikoyo lubwaku ekozala ndenge nini? Bagangaki, batiaki monoko, balobaki n'importe quoi. Sikoyo nde bokokende kobenga Joseph Kabila Rwandais bien na kati ya prison. Sikoyo nde na kati ya prison nde bakobenga bino bapaya. Tango bokozala kuna na lubwaku, kuna nde ba prisonniers bakobenga bino bapaya. Hey yo! Homme de couleur, yaka wa. Sikoyo nde kuna bakokende kolakisa bino nde boza bapaya. Kuna ezalaka te kokende olobo, ah te, nga naza français na kati ya prison. Moto azalaka na besoin yeba nationalité te bo français. Kuna batalaka kaka couleur. Tango kaka bamoni kaka couleur no ya nzoto babia oyo azali mopaya africain. Yaka wa, babandi kopesa yo mibeko. Roger Bongos na banzi ete sambela Nzambe disque dur na yo ebimisa makambo ya mabe te. Soki ebimisi makambo ya mabe osambwe. Et surtout lokola bino bato ya France bozalaka na makambo ya ba mayuya, bosalaka salaka, soki osala yango na ba ordinateur na yo, soki disque dur na yo epesi nga Roger Bongos osambwe. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger mpona kozongisela ngai maloba. Ezali esengo mingi ndenge mbila awuti kofieta bango bandeko. Ba mvunzi nionso bawuti kofieta bango kuna na France bandeko, bato oyo bazalaki bato ya makelele, bato oyo bayebaki ndenge nini ya kofinga bato, bato oyo bayebaki ndenge nini ya kotalisa ete bango nde bakolo bana ya poto, bakomisaki France lokola mboka na bango. Sikoyo ndenge ezali wana bandeko, eloko tozali koloba kaka ete Roger Bongos asambela mpo ete na kati ya disque dur na ye bamona makambo ya mabe te, mpo ete soki bamoni makambo ya mabe, Roger Bongos milelo grave. Nde wana mpe ekozala ete ata bobengi ya Chichi na bino, akozala na likambo ya koloba te, mpo awa na poto ezali neti na Congo te. Oyo ya Chichi ake kosala intervention, bato ya droit de l'homme te. Awa bamoni yo na mbeba, mibeko nde ekoloba. Yango wana ndenge ezali wana, lokola pe Roger Bongo Sango azali nanu ya kofietama, seke na disque dur bamoni ba makambo ya somo. Bandeko ba bolingo, tosuki wana mpo na lelo. Lobi nde toko developper sujet oyo pe bokoyeba eloko nini oyo ekomeli bato oyo babandaki koganga, kofinga, koloba n'importe quoi. Bango nde balobaki bazali ba intouchable, balobi ete France ezali pays ya droit, mais lelo France wana sikoyo droit oyo bango babandaki koloba droit, droit wana sikoyo ebandi nanu kosimba bango moko, pe droit wana sikoyo nde ekotalisa soki Roger Bongos asalaka makambo ya bosembo na ba na ordinateur na ye, na kati ya ba disque dur na ye, nde ekoyebisa soki basalaka makambo ya ba mayuya na ndenge ete oyo bashekula banini, disque dur ekoloba. Soki pe bazali bato oyo basi basala ba makambo ba image moko ya mabe na ndenge nini oyo ya ndenge ya molili, disque dur ekoloba. Nionso tu boyebaka ete Nzambe nde azali kosala boye mpo na kolakisa bino lokuta na bino ezali ebandi kokoma na suka. Esuki wana te, bakokota pe na Belgique, ekokende pe na Londres, partout ekolanda bino. Ki combattant wana ekosila. Nabanzi ba mosusu bakobwaka ba tenue na bango wana balataka pe bakolapa ndai pe balobi ete totiki yango. Bandeko, na ntango oyo nakosenga na bino butu elamu, bolala malamu, lobi nde nabanzi tokopesa bino integralite ya basango oyo toyuti kopesa bino. Me boyebaka ete Roger Bongos azali na lubwaku, Rex azali na lubwaku, pe bakombata mosusu bazali na lubwaku. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokopesa bino basango oyo bokolanda intégralité ya basango oyo tokopesa bino na ndenge nini bautaki kofieta Roger Bongos, Rex mpe bato mosusu. Butu elamu, bolala malamu, Nzambe azala na bino mpo ete na ntango oyo Nzambe abandi kosala. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.